tiyo sololi na eba bendi ba soda matoi eba ni banana ye moko mukonzi ya ba roulage poto so yoka no kompate siko tomo regete kanyama magutu ba bema bebe wika nyama katomona ya musala ndako salama mais bon tracasserie ezo ezapo na ba marambu ebele avant koutu basa na ba sot monto oyo ba tracasserie za la kikaka ba changer ba kondi na ba tracasserie za kaka tracasserie za na mentalite ya ba roulage roulage ndenge za na akoma voir ke koko tati na fenêtre a bloqué chauffeur a boté le chauffeur contact babilo ko ane za la raté ba koma ko ya koti so ba kangiyo il se fait yo ko za na raison na autant comme na bureau ba on peut sa rara roulage wana en raison donc yo ba peut ko tort a to za na mikando ko la sa bon ni so assurance ba ko ba na posa na ngota oh ya bo ya koti autant so bon ça va peut sa 15 000 francs comme ça na otiko na nzela tant on zo peut se 15 000 ote ba ki sa mo 5 000 bon yo peut o linga te ke o koma na bureau peut so comme na bureau ebi ke journée koufi ma ramne ce baby Robin d'attendre sur réserver, bon, ça t'a 10 000 et ça 25 000 comme ça va libérer au tic. Tant qu'on sort la bongo, à bi correspond, à même au tic à 4 bureaux. Tant qu'on commande à bureau, tant qu'on commande à mandi, à gros soubana bilamba, au rappel à mandi, au bandou pena, bakosionan ou kebondo, zano qui ne banque, bab missilio, à mandi 180 000 francs congolais. Eh, tant que mon abon pena au camo 180 000, mais à mon abon avec sa naïa 65 000 ou 70 000. Si go na tia kabira 50 000, na zambon, on a même la banane, on a goubalia, si go na peso combien. Faut na bien un patron mais Très chers téléspectateurs de la Trace RDC News, bonjour à tout le monde, vous qui nous suivez partout dans le monde à travers votre chaîne préférée Trace RDC News. Alors c'est bel et bien moi votre humble serviteur Choco Cloche Kanou. Alors aujourd'hui on va en parler et on va développer tout le phénomène tracasserie routière. Tout ça, mon quoi, chauffeur ou Azali, awa pandi nanga tout sur la net, au bête à Mansolo, et bah côté les sabissou pour nani tracasserie routière dans Congo et eu en plein pays Azali sous place ma casse mingi ba chauffeur bazo lela mingi ya mou l'autre ou sur la pene na chauffeur oise pime nangay koumoune papa Eli Mandiaou. Alors quant à moi je dis bonjour papa. Bonjour papa nanga journaliste et na sepe mingi ndenge penda oye kota langa na kati yandaku ndo mon nga na pena chauffeur mnene dans na carrière nangay na zo sala déjà parce que 30 ans de carrière qui chauffeur donc na boula trop na banda qui chauffeur pena serre za ki retour ba zong c'est la client ba zong c'est la e ba joka karamba na wana kudu yona obotamite po yoko weba ba joka karambate wana za kina ba kombi ba otia ba tutina kofre biso peyato wabana ba chofeo papa mobutu pena atika biso na Congo siro wana tuweba kiba makamangon nengi za kime lelo yopenza tuwe sa biso pasi na kuvernema oyo e utiko leka na oyo tu utiko tuwe uzuasiko ya papa Fati do tuwe mona trakasiri ya ngo ezo sila kakate tuwe mona kutu eye lisusu donki plus que plus donc ngana chauffeur ta ko clé de contact na ngayo bon papa Eli excusez alors l'autre le bilan phénomène tracasserie routière merci parce que vous avez déjà d'aller bon essayez un peu de nous expliquer parce que balandi ya Trace RDC News est partout dans le monde bazolanda biso mais ko ko bisa biso le auto mon mona ba chauffeur mingo mona abimi mais azole la kaka mbongo izate azole la kaka mbongo ikotete na ebite tracasserie routière oyo eza sur base ni ya banzela ndenge baby tope ezali
niveau ya ba roulage ndé bazé ko sala bongo té bon tracasserie ezo eza pona ba marambo ebélé avant kutu ba sala na ba sorte monto oyo ba tracasserie za la ki kaka ba changer ba conduire ba tracasserie za kaka tracasserie za na mentalité ya ba roulage roulage ndé eza na a comment voir que kokota ti na fenêtre a bloquer chauffeur a boter chauffeur contact ba biloko wana za la raté ba comment oya koti so ba kangiyo il suffit yo goza na raison na autant comme na bureau ba opesa rara roulage wana en raison donc yo ba opesa ka to atoza na mikando ko la ça bon nyo so assurance ba ko ba na posa na ngota oh ya bo ya ko so tant so bon ça va opesa nga 15000 francs comme ça nga na otiko na nzela tant ozo opesa 15000 ote ba ki sa mo 5000 bon yo pe o linga te ke o koma na bureau poso comme na bureau e bi ke journée ko fi ma ramne ce baby wo ben tant so receveur bon ba ki sa mo 10000 et ça 25000 comme ça ba libero tika tant on sa la bongo a bi correspond a memi oti na kata bureau tant on koma na bureau tant on koma na mandi ya ko suba na bilamba o ka pena mandi ba ko bandu pena ba ko so na no ke bondo za no ke ne banque ba misilo a mandi 80000 francs congolais tant yo mo na bongo pena o kamo 80000 mais nga mona na bona vexa na ya 65000 to 70000 siko na cha kabira 50000 na o zwa mbongo na o memela bana na ndako balia siko nga na o peso combien fo na benga ka patron mais papa mandiango la katsuti maloba balobi ba chauffeur mingi ya Congo ba zotambula kaka boyi sans permis yo monipe moi tracasserie ko tu trop parce que ba police na biso to pe ba police routier ba za ko landela bino makasi mingi sko pour nanini bino ko tambula sans permis ah papa tika na yo so nga na so ko to pe se permis mon ko pe se kandat yo to famo to so la na mon ko boy so ko pe se permis na carte rose si la monelio a ko tiko na wana ba ni ko kanga na ba kamyo so kanga ta mo 10 15 ko kyal bino so bon no me mana mon ko ba ko cortège ya papa Félix Tshisekedi eh bo bandi ko landa na ba ngona mulongo ti bo koma na bureau wana ba fani sibino o mona ta mususu mo konji wa osambi sabina vane na kata terrasse mo na ngam net na ebi na souci ati ya bongolo so zo kene net bongolo ke ipo mama ya kalam kote ya eglise ya kimbangise so ke o mona mo konji na ba ngona ya vanda ne kana bar so ba ye ba ya dossier kuna ning ba zo ti benga na telephone o chauffeur wana manda pe si 80000 te pesa 100000 o ya ko lobaka ti yo lobaka so moni moente o ke zo intervention tant pour intervention soka moni ka go soda na soda far dc soka lele dan o kaka pesa 50000 francs mais soto tel pi bien bino pe suba chauffeur ya Congo soto la ni bien bo zarape ma mama kasi na ba autoroute te bo lande la ba code la route te plutôt o mona chauffeur azokumba e fala kota la bande na leki la bande mususu o mote ya o mo pe mo tracasserie zo yoto parce que bo kumba pe mabe e za pona bon te soko lo mama bande to kama magasi bango mo kutu ba autorité mboka ba landa ka ordre te o mona to te mi mbutaja makasi wa ba kota msu na 3e ba kei ta su na sans ning ba koti puis on a la logique musala nzela oyo amboka oyo atola ina logique ba okanga oka tracer tracer za pona nzela tin ba roulage na sona mi be bani banana ba kondi na bango ya on tozo senga le loyo to comme na tin fati fati azali pour le peuple fati alingi d'abord alingi kimia na mboka alors batika ye asala na kimia balinga te makambu na bango ya mabe o bango bazaki nango ba ya ba memaye lokola bango pe balinga basala na gouvernement oyo to boya ki bango meto mona ka bazon poser ba sala bon lokwa pe bazon poser ba sala oui to tika bango to sangana bango biso na bango bata ide pes to sangana na bango mais lokwa to sangana bango ba lingate mentalite na bango mabe wana ya kimuyibi na bango ba ya nango ti na kati ya gouvernement oyo neti tracasserie c'est trop so ke ina sa neuf okuta ba roulage ba dans surtout ba police ba zola ta banini ya vert ba ujana to yebite so ba uti wapi so ki nani ya loti biso bango tebli biso bango talaga un policier de sala azana mulanga whisky na poche un roulage mulanga whisky na poche tanga zo kangayo mbala moko atako tutege akipeta ba client tanga moko akoti mkwana afungo le portier a camion a sauter mama ya mkolo tanga na ba mama ya baluba baza batmo baza baninga respect mama na ateli puta a sauter mama na katikati anyata fwento wela ngana evola mama li puta mama na nyoso ikitela kaka tela bitidi ya basoda ya mboko uzumuna te bozo sa reputation ya fati alors batika na kimia mboko ende bien papa chantini ngobila totie yo le gouverneur de la ville zana kimia koyoka mutu te sala musala o esengeli kolanda makambo papa kimbuto azaki na ngote sala makambo esengena nzela
tracasserie et si la Luka ministre intérieur au vendre si solo linae ba bendi ba soda matoi et bandi banana yé moko mukonzi ya ba roulage pour tous ceux yoka no comprendre si ko tomo regreté kanyama ma tout ba ma bébé ou kanyama ka tomo na musala ndako salama mais na minute pe ba nzela zo bonga déjà ba zo tonga de ba nzela ba place bilo senti que moi sans jopé ma kamoza déjà marche mais si ko yo phénomène auto lobby ya nini ya ya tracasserie na bité ezaka fondé et pas ya binote pas ya banani ba roulage et tracasserie wana e bandi banana likolo ba ngombe bazoka morality tant ba yaka wana ba soda ba tinda ba kontama ba tinda ba pesa ba ona moral ba isa ba ngombe banani zelande ezana to kende boy pondé ezana na ebike nde to yoka maso ba ngombe ba lo ba ngane ya o chef na ngati ngana memele 20 vers kill okuna ba pesa 20 vers kill ayé mu kondi azo sa déjà que so ba kanga okuna papi ailinga 20 bis okuna 20 okuna 20 okuna 20 azoko zoda na mandi moko kuna so bapesinga 60 bapesa amandi ya leta po batika so bapesa 60,000 francs so ki bapesi 60,000 so ke za 20 bis 20 chauffeur bozo combien ya leloyo zoda na ngame se journaliste 20,000 so kangaki 100 vers kil ozana combien au moins te boyo me mamboka na désordre voa benda ba matoi ba konzi ba ngomoko ba zuluka ba tia batu moko en civil inite mobimba ba landela ka bango ba landela ka bango inite mombeza pembe na civil to monaka seri mo papa mobutu ba tila ka biso ba soda moko boye so ko ye obimisi mo quelque chose au final roulage ba kangi ba mona chauffeur mais le lorsque kuma to fini rouler roulage mbongo et ils ont autorisé ba kango te lo roté corruption ils ont autorisé ba kasi ils ont autorisé mutu ko ki pe zate ba pepe to yeba ba pepe ba repo no kanga ba roulage le loyo ba pepe ba koma ko kanga voir ba bisi ko kanga ba receveur surtout jeep moko excuse moi c'est journaliste surtout jeep mo ya mbata zana ya la police jeep wana so okay o mona ka er mo tem na station ko pa mola ba zo tela ba bisi ke na nzela selemba ko landa jour wana ba ngba ba bomisa mama batu ba zo landa chauffeur a kimi ba ta moto ba kimi bango ba ya mbuteje te mbuteje te bango mbute bango mbuteje lo bela bango lo te bango ba ka luka mbongo bango ba tana posa makambo ya mbuteje te bango ba eli mbongo na bango ba tana ba poche Kero kuta bango esika bafana na babara bato kabula un soldat chaque jour ba policier bato kabula 200,000 la journée moko na soldat moko siko musani basala kota ba basombi ba mituka ba osa na bambongo na ba tracasserie mais siko papa mandi on la carte malo ba tindenge lelo initiative za moko la biso Congo ki basala ba soti muto bandila likolo est-ce que bandila sur le tongami ambuteje na Congo ici la tete rozala kaka bon pour na soti muto pour na ngai na zomona na ngopo na mbuteyage te ambuteyage si na ngote pona nga fallait ba créer bandila mususu tozana ba espace ya te boto butite pon le lona to comme na niveau to utite bango ku bazoe ba mbongo ebele ba mese kabla zoe mbongo ebele sa to utite bo fatia banika lobi lobi sa to uti tozana ba espace oyo beja tikela biso le lona nzela ya mbushi ba format ki yango daka nzela te ya ma bele ba format yango nzela le lona ebimisa biso kuna esala biso comme osunga biso mona ba mbuteyage yana ba espace ebele so ke nzela elenge sa makala le dessin so ki lo ba créer yango nzela eke bima voir tina monga fula e et quand même c'est là et diminue mon embouteillage ma cale lenga ça quoi partir les destins nzela ne kufa et sunga biso nzela bimiti monga fula ba nzela ze bele ba créer ba direction ba bumbu wana so tem na direction ngiringi na sir gambela obimi so ba former ngo nzela ba espace ze munene to za ba nzela o ba ya minene munene so ba créer et ko diminue pendant ba embouteillage so tem to que normalement ça non le route pour so tali ne ba zo sala ngo za poka ka ke o le ki o défier et pour embouteillage ici la tête pour n'angai na makasi nanga mais c'est journaliste oui na yepte so mituna msu se zali pour mexico yo mexico tozo mona nde baba kiki après 100 jours makambo ebele za la stable mais tozo comprendre ti je pense que zali un père des enfants tu ebite lelo oyo na mboka la biso Congo niveau ya to ya dollar izo matakaka na niveau pelusus ya ba free scolaire na ba free académique zo mata na ebite nini okolo ba pona gouvernement na biso ya Congo parce que 100 jours to kase ba bloc okita to makambo zala changer na ebite pona okolo bani bon pona 100 jours en tout cas mais c'est le journaliste et ça peut passeport selon bisonyo so to ebeleke so 100 jours sili mapa e koma ba 100 francs
ba classe à bana ezalo $3 ekita misala egoya na mboka mangambo ezala ebele bele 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 mais to mona ka solution mokote boto yebite makancha ngisa ndenge nini to yebite est-ce que bazose la couverne mais bima potan susu dollar ekita ba misala ya nini to se bate po biso selon le peuple congolais nyonso to yebe ki so 100 jours esili makambo ya ba compagnie loka ba CPA ba compagnie bele bele rezonga ba makambo ezala bele ba difficulté esila ma rezonga no manezi ngabo na ye musala mais ma ezate na sukulu ka makolo ya solo na sukulu ka makolo na du parfait na pompe pour na nzela ba ka ngaso ya mulungete ndo mulinga na ati ma propre moi ye lengi boy na sukulu na ngate ma ezate ku rangu to ezate telephone na charge ku ezate oui ce que to mona ba difficulté de ben na mo ce que vous venez commune ngana za mwana ya commune ya bumbu ouais ouais sigo ah na ye ye bika ka mikolo ko bula na nzela trakasere le du trop na ba na ngaya ona ye ufande pas patron moko a moi boss ça y est a ben ngana ba no me mai na ye na ngana zo ngana ma tsumbi ko ngaba na le mina mamba ko bula ko trakasere le du trop d'accord papa la biso en tout cas papa mandia ngulelo oyo siko yo na biete bozo le la toujours phénomène trakasere trakasere mais ye bise biso nanu ba jeune gens o ba bima comme ba chauffeur na mboka la biso Congo conseil nous couper c'est pas d'abord parce que monsieur mona aye ko notre autoroute plutôt hôtel col pété à ba simbi c'est qu'a volé pas ya moi mutu moko boali une semaine deux semaines à côté siko ma moko pe makadam na bité conseil nous couper ça là to bongo bon conseil là on peut ça là ba collègue na po ba on se ba chauffeur ba lo ba lo ba o abimi le na lo biso tout ça ba masse généralement super chauffeur à la rater conseil là on peut ça bango et local bosson am ça chauffeur ça discipline faut tout ça va principe anzela ko respecter ba client aux autres anzela pour tout monde client mususu au monde fin à voir que chauffeur mususu au fin à voir client azobo ça que moi client nan moi 100 francs zoana yango même la patron vrai vexement pour isungaye conseil là on peut ça bango local bosso discipline et même balé kolanda ordre anzela chauffeur faut la permis de conduire na yo tant yo pas msala faut yo sa patron na son assurance na ye camion na ye ça la bien tout ces clé de roublon c'est normal yo peut tamba na ordre anzela pour le l'autre c'est dans ma case net ngasona lemba bula bona journée ba kanga net journée mo ba kanga 5 fois combien 5 fois na journée na bunda na kula na tikala mutakala ya solo papa ngala kata blamba tiko sera papa kizenga na bunda na ponga bi tant papa kizenga nana kufite sika za linzambe azo lokumu tant nana kufite kula ja kanga na ponga bi na monaka na 16h mwana sa otemeza te bitumba kula ja betinga li kofi ngape kwa kanda mkuse na beta kula ji li kofi uzungi kula ja zoki to bandi bitumba baba ndiko benda nga wana po biona mwana na pese se wana na zo rappeler papa major azaka na papa edino cheni esika za li bambote bele po comme la colonel pour papa n'a pas sa ma carte de visite mon banda ka nga sute serwana on a quatre formes na tikala mutakala to bandiko benda na bagula tina tuyofal oui côté ya kizenge ya na ba mona ba kanganga ba kanga roulage ti ba ra libringa ba convoquer papa na pesanga carte ba ndoka nga sute donde na bo na mona bele na msaki chauffeur papa na ngai ah ok en tout cas tongu kutela kina makambo bungu papa la na ebite réaction ya bato bazala ki pembeni parce que msua za omola suki roulage au beta chauffeur mona batu miswa sani ba côté la rana ni roulage na biti intervention dizinga veya o sala ki no nini oui en tout avant intervention dizinga et attend na do bunda taka ponga bizama ya maka izaka na ba chege ba chege ba ka ba do bamba ba roulage ba mai comment abitu mana ba peuple ba kota ka ba fazer ba mama ba kota ba do bamba ba roulage ba biloko ba roulage biloko ba kusake bele er na ba bomba zonga ka ba msuba zonga mtu ka ba do mona comment na mo abitu mba mobo mais lokola ba toujours la force Thérèse a toujours la loi ba soda ba zwanga ka ka sakte ki lokwa na zokisi mninga ma toko mana biro nde ba kanganga ma yo ebika ka ele ka na ona ndenge ka ke ele sale la ka ka taki na mona kisasa. Ok, en tout cas, merci beaucoup, papa Mandia. Nous arrivons vers la fin de notre émission. Nous avons quelques dédicaces ou bien mots de la fin. Nous allons voir par bateau. Et bien, mon beauté, moi, salutations des Alakak. Oui, mbote na ngai na opesa na na madame na ngai mama Nicole Ngalula betwa osiko zali mwasi na ngai muluba mtema na ngai wasa popo ponga na zala bien en plus na opesa na bana na nganyo so na boti na bakoko na ngapo na bakoko na ngamisa uza pe Serge Bakate te 16 bakana ko bosa na yete pona na kamera na yebi e kamera munene ya likukuma ya makasi ya boga ya tonda favori wana masa na nganzela ya mendo wana biro na ko bosa Serge Bakate po ya da kamera munene wa yebi ete on a fait sa mbote na ba massa na ngana kati ya state na États-Unis ba patumu kala ba bimu kala ba dudumu kala ba zebele ba massa na ngana ba France ba zebele ba massa na ngana ba chama sunda ba vie na ngai ba vie na ngana Swiss ba lilime ya ba zebele ba paki le men
réunion de Switzerland, dans la maman Samedi Belé, Tina Maferland, dans la Eli, dans la pire, et puis dans la porte, dans la porte, dans la porte, dans la porte. Ok, merci. Alors, mot de la fête pour le président Jatine Ngobila, au niveau de l'Oba, pour Naye, il s'est la moi bien. Pour le président Ngobila, Jatine, à la gouverneur de la ville, on peut se faire un conseil, mon aîné, à la suivi ma casse. Nenge abanda ki na numakambo banzela oui to monaki o banzela banzela ouais ba kombola banzela soinza la to mona me atika pe moi be space ba mama ba teka rapo to comme de ba fin bana bazonga classe to mona scolaire yango azobe gouverneur gentil ngobila yuka oui azobe ngana ba mama nzela ba soda na bango comme loka machida moko boye loka ba soda ngobe batanga na bango to yaka mama mesa mama bo point to azobe da bale ba sani ati me ye mo soko danda une police azana mesate na ya zo panja mesaba tu ya mama netinga madame na ngateka ni mo malala zo ka mo 10000 francs na e siko ba panja ke jona malala fone se ko ya vaina ndako ngape na osala personnel siko to olia ndenge ni mo te jardin ngobila ba biloko la fo talela yango fo suivre ala yo mo wi o pesa ki dabio pesa bango ba jeep ba tambola na osha commune mais le loso hotel ba jeep ono pesa bango e ko ba jeep ba ambiance ya o mona ba tie bana na bango na kati ba tie ba kazama sanga ba kera ba ambiance ba folina ba jeep wana ya su sam sa communauté ya jardin ngobila Sika ali bambote bele na micho tebi ke toana yo gouverneur aboga esiko ali bambote bele musale ala kitoko vanza bana mboka kimia mboka ende kitoko bo tia papa fati na nzela bo pese kimia asa musale ya kitoko musale gende bien peuple d'abord o balobaki mantara ande na boina bien moniere dozo la samna ke dona mwana ya ndaku. Donc, tant que tu as mon héros, tu as une belle mission. Tu as un peu de polo, tu as polo bon monde. Parce que tu as un peu de belle. Ok, merci beaucoup. Alors, très cher téléspectateur de Trace RDC News, je pense que Boyo qui n'est pas pour la bisou, Mandia ou Lobeli, alors à développer, puis vous sentir vraiment le biming. Alors, quant à moi, je dis merci beaucoup à Eloge Mouyaya. Eloge Mouyaya, depuis Conventry, la bosse a été déclarée depuis les États-Unis d'Amérique, le leader Kapaji, qui a été nommé, maman la bisou, la bosse a été coordonnée du Sud G20. D'Abino Subolanda, Trace RDC News. Alors, quant à moi, je vous retrouve à la prochaine. Merci beaucoup. Bye. On se retrouve. Merci. Ok. Ah, merci, merci, journaliste. Merci pour beaucoup. Merci, Pile. Merci. Balala. Let's bass.